L'histoire du jour na Dikina TV, la championne na bela motema likolo ya bolingo ya mobali. Yebisa na bana ba mama ba yaya ba leki ke bolingo ebomaka. Tobatela mitema na biso parce que eloko ozomona grave lelo na nsima bambula ekozala eso grave te mokozala na besoin motema na yo wana deja motema elasho ekozala pasi bandeko ntango toloba maladi ya motema maladi ya motema oyo eza te ke oyo ya mwa eh, nazo te mama mpenza donc ata moto akufi na famille fo bayeba nde nini nakoyebisa ye mpo sino te na fo pa motema pa arrêt cardiaque. Suivez l'histoire du jour juste après générique na publicité to se retrouver après wana pona koyoka témoignage ya ndeko mama na ndenge toyeba na kobatela mitema bolingo ebomaka ye love ça tue. Oh. Femme africaine yaka kotala mama Denise Lady de Bundes aye na ba super ya original bandeko eza super lemba te mais super wax ya solo solo ya original bamai ya ndenge na ndenge baago ya ndenge na ndenge badelo ya ndenge na ndenge bawatsa ya ndenge na ndenge yaya benga soki omoni oyo esepelisi yo yaya benga kozanga liputa ya super atanke femme africaine eza lokola mondele azangi pantalon na ndako ndeko mama mwasi ya indien alataka lokola indienne mwasi ya mondimi alataka lokola mondibu bongo mwasi africaine akolata lolenge nini mama he tobeli bafemme sans complexe benga mama denise lady eza na 100 euro ya pamba kotindela yo ntina ndako opesi kaka 100 euro super ekomeli yo na ndako ya boye bazwi wapi yaya ata oza na basuper yaya babakisaka kaka bamai eza ebele moya kotia nyonso eza te benga mama denise lady akosala nini akotindela yo bafoto mpo ya bien abuki mbongo mama denise lady mama soki otie ata opostile mama mpo na basuper ndongo obuki mbongo facilité bamama ngai la champion na mama nakovote yo atanke depute ya basuper o Depute ya ba super balobi bien que ezali mama Denise Ladi na Allemagne. Yaya, hey, solola ipesa cadeau lobi ke te bonne année Noël yango na osomba ata mwa deux super yaya vie nyonso yango oyo. Ipesela cadeau. Bongo kaka nde ezalaka. Bonjour, bonsoir, ça dépend l'heure à laquelle vous allez suivre la vôtre, la championne, notre m'a dit. Dikina donné, kanda ono tete la Mafumbe en direct de la Suède. Gros coucou na ba abonné nyonso ya Dikina TV partout dans le monde esika bozali et je dis bienvenue na ba nouveaux abonnés. Sentez-vous à l'aise. Ici c'est la famille, on parle de tout sauf rien sans oublier les sponsors officiels de Dikina TV, mon vieux Benz Benzola, Motuka ya Tsalo 4x4, double pression et là je vois Kimi Makeneshi de Panama. Eh, bana ya Congo, tous les cinq continents. Boyoka lisolo ndeko mama alobi la championa nabela motema likolo ya bolingo ya mobali yebisa na bandeko basi mpe bana mibali ke motema basakanaka nango te bolingo ebomaka bolingo esalaka nini ebomaka fo koyeba kopesa mpe kozwa soki ozopesa kaka ozozwa te ndima me batela motema yeba na kotia fondation ya molai liboso ya motema no wi eza na makambo mosusu mwaye oyeba na koampeshe yango eza te ekotaka sans permission na mitema ya bato neti liwa neti makambo mosusu me oyo motu ye moko la champion ayebi ke azosalo na nko ayebi ke ozali mwasi na ye na ndako abimi akangi telefone na ye pendant bajour ti mokolo akomonana nde afongoli asali yango ata plus de 50 fois depuis bofanda ale yoka motema e mobali na ngai aza wapi yango nde nalingi nayebisa bana na ngai baleki bayaya ke bokeba na motema basakanaka nango te la championne nabalaki libala par rapport ya mobali ngai nawuti na famille oyo papa na mama bafandi esika moko mobali aye kobala ngai na ndako na biso. Papa na mama plusieurs ya année ya mariage, nayebaki qu'est-ce que le mariage et puis comment faire mpona nayebaki par rapport ya mobali na ngai. Bakoli na papa te, akoli na mama te, akoli epa noko na ye. Donc mpo na ye mpenza kozala papa, kozala mobali, ayebi na ye yango te, mpo oncle na ye moko aza bokilo na nga. Na respect nyonso nazodwara ye, azalaki na ye mavwanga, moto ya basi kilikili. La Championne, ntango nabali, nazalaki na exemple ya baparent na ngai. Nalingaki namema libala na ngai neti mama na papa bandaki kovivre, mais moto yango azalaki invivable. Moto yango, mpo na ye, libala ezalaki ke mwasi alambela ye, aye alie mwamba, bilamba nini babongisa et tout, c'est tout. Mais ye ayebaki kaka kozwa, kopesa ayebaki te. La Championne, mobali moko jopopi, mobali moko molimo ya touche joue, mobali moko aza na molimo ya kodécouvrir. Soki amoni taille S, alobi nayeba eloko nini eza na kati. Amona taille L, amona XL. Bandeko, bino mo boyebi bataille ezalaka na mikolo ofira na mokili. Au fur à mesure tozokola, tozokóma ntina ba 5 XL oyo ezalaka peut-être te na kala. Kudi ya mbote, kudi ya kosabalala, hey, hey! Dipetendre makambo alobi. La Championne, mwana na nga mobali aningisanga motu, mobali apesanga susi moko oza na likanisi te na mboka oyo ya Poto. Mama, oui, eza bapoto ya lelo te. Mwana na ngai, nazoloba eza bapoto ya ba 30 ans passé, parce que mwana na biso ya liboso aza na 43 ans. Nde naoloba, naza mama, naza mama, naza koko. Donc naza mpenza na makoki mpe ya kosala nini, ya kopesa bino témoignage na nga. Pourquoi? Parce que na vivre quand même longtemps na mokili oyo. La Championne, mobali ambianceur ya suka, bambanda basi nde basi ya talaka esika kolinga te. Mama na nga, yo ozomeka kaka kopesa conseil, ozomeka kopesa conseil te. Papa, il faut changer. Ozotala mpe esika yo wuti kuna, ezalaki mama, papa. C'est vrai, mama na biso mpe abandaki kobundela makambo ebele, mais papa na biso quand même azalaki na sens ya responsabilité par rapport ya mobali na ngai. La Championne, nabandi kobota bana, mobali atikaka te. La Championne, ntango na oloba kobatela motema, ntango mobali akei 2 jours, akangeli yo telefone, ozobenga mobali, ozose tracasser. Mais ah, mais te, biso tokutanaki na ye na feti oyo ezalaki na Strasbourg kuna, ye azalaki kuna. Mais ndenge aza na ye, mama, kitisa motema. Yaya, c'est facile à dire kitisa motema. Ntango yo ozobenga mobali, telefone ezoleka te. Motema wana, ntango ezosala mpasi, un mois, 2 mois, une année, 2 ans, 3 ans, 10 ans, 20 ans, 25 ans, plus de 30 ans. Lelo ngai mwa mama na bino naza na problème ya motema, baopérer nga motema. Nazoyeba ntango nazokende epai ya médecin, ntango wana bana baza mwa mokie, conseil munganga nde akopesa ngai: il faut éviter sala, sinon ça va te coûter cher plus tard. La Championne, ngai estomac na ngai ekoma ulcère. Estomac soki ebandi kobwaka acide, oyokela nga mawa. Motema mpe kuna oza na likanisi te. Bana na ngai, bomilinga bino moko. Bandeko na ngai ya basi, mibali, vie ezalaka kaka moko. Eza na makambo mosusu nde mama alobi, c'est vrai, ya pas moyen ya kotia nini oyo fondation bente mur ya Berlin liboso ya motema. Liwa ekoki koya, elakaka te. Mais ofandi na moto, oyebi déjà ke te, mobali oyo aza jopopi, atie libandi lokola gi motombo boye. Mobali oyo alingi kopesa nga motema pasi, asalaka bongo baje na ye. Mama na ngai, ndeko na ngai mwasi, soki oyo kocontinuer kaka kolalaka banuit blanche na mobali aosala nko, mama alobi batela motema, batela motema na yo. Lelo mwana ata koloba pasi, nakoma koéviter eloko nini, na kotala ata na télévision, ata masolo, ata na Facebook pamba, baréseaux sociaux oyo. Soki omoni atala mosusu foto moko ya mabe, video moko ya mabe, ngai kosala nga mpenza malamu te. Omoni palpite, omoni mpenza ke te, nzoto eningani. Sikoyo motu okovivre boye, tika ngongo. Nakoki kobuka bambuma na ngai oyo bana bakoli, bakomi lokola baninga oyo nakomi na bakoko, mais nzoto ezokoka te. Bana bakoma koloba: "Mais mami, hein? Pourquoi toi tu n'arrives pas à faire ceci, à faire cela?" Mami, motema kabelaka papi. Bosala attention, mokili oyo, bosala attention na bolingo. Nalobi te ke boboya basi, boboya mibali na bino te, mais eza na bato mosusu, ezala mwasi ezala mobali, azosala likambo na nko, azosala likambo na nko ndenge papa ya bana na nga abandaki kosala. La championnat lelo ye aza maladi te, lelo ye aza bien portant, ye alia bamwamba nyonso to atamboli lokwa sosa ba bienvenu molimo na découvert, atali taille S, alobi te fo nayeba na se ya taille S wana soki vraiment eza taille S ou bien te eza taille XS. Me ngai nde baretombe kweya na nzoto, baretombe. Je fais pas mon âge, je ne fais pas mon âge, naza na plus de 60 quelques des années, mais soki otali nga okanisa mama ya 80 ans par rapport ya maladi oyo naa nango na nzoto, par rapport ya batashe oyo nakokaka kosala. Batela motema na yo ndeko. Bandeko, ngai naloba yango, ngai naloba yango, c'est vrai nde mama na biso alobi, eza na makambo mosusu ekomelo na vie okana te bandeko, kaka ezanga mbula krr, oui, naolela, nakolela, mais ere moko otalobi: Seigneur, yo nde moto oponaki likambo oyo. Soki yo nde opesaki ngai mobali, soki yo nde opesaki ngai mwasi, mobali ube nte mwasi akufi, Seigneur, napesi yo merci, parce que eza mpe mingi kutu na baage na ngai batikala ata kobala te, batikala mpe kozwa te, mais yo oyo opesaki ngai obotoli, napesi yo kaka merci. Nzambe, opesaki ngai bana, moko akufi, c'est vrai, ça fait mal, Nzambe, mais napesi yo merci. Yaya, wana eza bachoc oyo ya pa moye ya kotia mire liboso nango, oyo ezalaka kete kakeko mbula ka prr et annonce même pas. Mais bofanda na mobali, mobali boolala boolamuka, ofanda na mwasi olala olamuka nde azosala oyo banko. Yaya, nazalaka na kara moko oyo elobaka nango champion aya moko. Mama, je me demande soki ozotala nga, soki ozomona ngai ya moko, ata bokilo na nga. Loba bandeko, eza na ndenge mabe te, me moni moto mosusu na vie aosala likambo le mosusu ke mpo apesa mpasi. Yaya, na okalikile yo te, na okumbo te mode avion, yo ozolobaloba no ozosala makambo wana, donc ezokɔta kutu te, ekota te. C'est ça la vie. Nayesaka bino vie oyo bandeko ezali tindikanga na fanda. Mokili eza bongo. Faut même dire aux enfants partout esika okozala na mosala, na ekole, partout, moto mosusu akolala alamuki, alingi na elongi no, elingi na oyo te. La champion na mbebo na misuni wana oyo baninga baosalela baopération, ye Nzambe apesi yango gratuit, nasepelaka nete. C'est ça, moto nyonso akosepela no te, ni na mabala oyo tozali, ni na baconnaissance, même ata na YouTube. C'est ça, il faut koyeba na koaccepte yango. Osali i esali, osali o yo nde koyeba. Je te donne même pas mon temps. Ozofanda na mobali mbula na bambula, yaya, une année, 2 ans, oyebi caractère ya mobali wana, apesaka kaka mpasi likambo moko boye, yango nde mona pi. Oui, eza na bato mosusu bazalaka choqué, eh? Likambo ezokɔta mbamo na motema. Mais keba yaya, to na mposa komema bakoko, ozokima mpe na mwa koko no mbango. Biso baoyo tobota na bomwana nyonso, eza toboti na bomwana nyonso, ekomi na age moko boye, donc nzoto déjà ezwi bachoc. Non, nalobaka ngo moto nyonso akoki kokweya, mais sengo na moto soki akweya, atelemi, apopoli mabele, la vie continue. Bino nde bokoyeba, surtout na communauté na biso oyo oyo ya bacongolais, oyo communauté africain. Osala boye mabe, osali boye mabe, osala boye, donc tu ne peux pas plaire à tout le monde. Ngai eloko wana nakanga yango kowuta epai ya papa oyo aboti ngai, Sylvain Onekanda, paix à son âme. Tu ne peux pas, je ne peux pas. Ata nde boza na ba boza wana, boyoka nga, eza na mokolo mosusu na kobeta lisolo, kosepela, mokolo mosusu kosepela te, mpo omona neti balobeli yo. Mais je peux pas plaire à tout le monde, je ne peux pas. Otela champion na ngai, nalingi boye te, ngai nalingi boye te. Sikoyo oyebisa ngai, avec 10 000 abonnés, soki au moins peut-être 150 personnes nde baza kose plaindre badifférents problèmes ben te badifférence, nakosatisfaire nani? Si j'ose à satisfaire tout le monde, cela veut dire je commence à vivre pour vous, ata bino moko. Sikoyo le jour J, vi nyonso yango oyo bandeko. Mama alobi: batela motema no, batela motema. Mobali nazalaki moto ya bankata, moto ya nko. Oyebi kozobima, otiki mwasi na ndako, ata osalaki ndumba, papa. Telefone elekaka, tozala ta joignable, mais ya kokanga. Mais sikoyo mama na biso okoma mobali na ngai abandi kobenga alo no, na hôpital ya soki ya Pompidou, aza kuna, abandi kobenga bandeko, bacamarade. Mama, ntango yo oyebi, oyebi ke asalaka ndenge ya d'autres choses, il faut koéviter. Vie eza moko. Mama alobi lelo mwana na nga nakoma moto ya milelo, ata likambo ekwei na famille, fo bayeba ndenge nini etu etu bakoyebisa yo. Oza na bana, bata bakokutana na baproblème na mabala, na mosala etu, babi ke mama motema wana kuta eza nango ya singa, elukaka kaka ekatana. Eza vie te, mwana na ngai, eza vie te. Bino bao bokolanda nga, eza na tonton moko alandaka nga, akomantaka, alobi: "La championne, nasalaki investissement bamoment oyo ya corona, mbongo ekembele." Lisolo epesi nga courage. Mama na biso apesi lisolo par rapport ya nini? Ya lisolo oyo nabetaki ya bafamille ya mama, ya famille ya papa, bandima teke bakoki kozwa na vie. Tala mama na ntango bana babongi, aye ntina poto, me motema moya kosunga yango ezalaki te, mpo esi ekomaki déjà, hein? Na nini moko avancé. Bino mo boyebi problème ya cœur te. Mama alobi bobatela motema, bolingo ebomaka ye, love ebomaka. Ya yo kokufela papa, okufela mama, esali eloko te, okolela na yo mpasi, oui, mais baboya yo ou bien te, choc ya bolingo. Yaya, osotambola sans soutien, osotambola sans soutien, Ozala mpe na bacitron te, me oza sikoyo na banini oyo bapaipai, ba, ba, oza sikoyo mama kobel, ozoba e yango bato baotalanga nde ozokanisa baotala mpo oza sexy, nzoka nde donc ogafe, ogafe te, monganfe. Oso explika soso na libata problème na yo, okutana mondimbu na metro, bobandi koexpliquer. Yaya, oui, wana bolingo. Mama kokufa, oyeba kozala maîtrise na papa, mais choc ya bolingo, yaya, soki oza na maîtrise te, okosala n'importe quoi. Nalinga na prouve ye, nabima na mwasi, nasala boye, okende okutana mpe na malade, okutani na mwasi apombeske, mobali apombeske, vie ebebi. Donc mpona koloba ke na vie ya rien de nouveau sur le soleil. Oyo ozoyoka ngo, youtubes bafingi yo, oza moto ya liboso te, okosukisa mpe te. Oyo mwasi ya liboso oyo baboyi yo, okozala mwasi ya liboso te. Mobali oyo mwasi ake atamboli papa, okozala mobali ya liboso te, mwasi atrompe. Donc y a rien de nouveau sur le soleil. C'est vrai, ekopesa pasi, mais kolala kaka te na likambo moko. Elobi basele do helta une année, 2 ans, 3 ans, sa likambo. Yaya, popola mabele, lobi: "Seigneur, renouveler grâce na yo, bonté na yo na bomoi na ngai." Donc la vie continue. Je prends mon lit, je prends mes bagages, kozwa teke ya kobima, kokende te. Cela veut dire que la vie continue. Tala mama na biso lelo, mama mokolo akokaki kozwa batemps na ye ya kokendaka ta. Soki afandi na voiture, tout un problème, bamalaise ya motuka, ya metro, ya, pardon, ya train kutu koloba te. Akoma kaka donc mutu moko elobi: "La championne, nazovivre na bikila malamu te. Eloko ya moke neti telefone ekopasola nga motema, oyoki mpenza tututute, motema ekobandi kobeta lokola soki ndenge nini. Nasali déjà baopération ya motema." Donc Nzambe kaka, Nzambe kaka. Bandeko, he, tokutani lelo, lelo mpenza, rendez-vous à ne pas manquer, live na biso na 21h30, 21h30, live na biso, rendez-vous à ne pas manquer. Oyoka ndeko mwasi alobi: "Mama la championne, Bible elobi, olobaka souvent ya Nzambe, tokoyeba bango na bambuma. Bongo mibala mabe, tokoyeba bango ndenge nini?" Bandeko, vraiment, ya moko bateri ezalaka mabulu. Alobetaka, aza na ekolo supporter. Donc boyebi kaka, boyebi kaka, boyebi ere moko ozangaka na liloba. "La championne, mibala mabe, tokoyeba bango ndenge nini? Mpo moto aye lokola meme, omoni caresse, omoni makambo nyonso tu ndenge azose donner na bana no, ntango as'impose, la championne, akomi ne ngando. Sikoyo ya bongo, tokoyeba bango na ndenge nini?" Bandeko, 21h30 lelo samedi, zwa mwa popcorn na yo. Bino mo boyebi la championne na bino, boyebi bandeko na badetail, na bapoint, na bavirgule. Lelo somba mwa popcorn, botala la championne na mama na papa. Eza te ke toza kokana mibali te, tobeta nde lisolo. Yo soki mpo oza mobali, papa intervenir ndenge nini? Oboti mwasi, obotama na bandeko ya mwasi, obotami mpe epai ya mwasi. Bose santaka vise te so balobi likambo ya mwasi, bino basi, hey, la championne akobenga ngai na makambo ya ndenge wana te, tokobebana no mabe, ondima te. So balobi likambo ya mobali, ate la championne oza koatake bino mingi mibali te. Papa, eza baréalité. La championne asalaka masolo te, la championne asalaka masolo te. Botala peu de 600 et quelques vidéos na chaîne, ata kutu ngai nde na nda osala masolo yango na okatana te dipetre, atake ngai nde moto na nde kosala masolo yango na okatana te te. La championne asalaka masolo te, opesaka nga masolo yango nde todevelopaka yango na kotala mpe ke te sujet eza malamu mpo na live yaya. Mpo na koconclure, ok, batela motema na yo koleka eloko nyonso. Wana ezali recommandement ya liloba na Nzambe. Journée malamu dans le Seigneur. Tokutani na 21h30. Putulu ekomata ya eloko ya otikala te na mabele oyo esika mbabola ezalaki lelo kuta ekomata dipetre. Bandeko, batela motema koleka nyonso. Rendez-vous à ne pas manquer. Partager vidéo na ndeko moko moniki bolingo eta etungisaki, azala mwasi, azala mobali, partage les vidéos. Concept TV eye na Suède na masolo ya sika. Kuna okokuta mama na biso Afi Milambo, mama masolo, autrement dit Afi Show. Kuna okose retrouver théâtre, ezali politique, musique, masolo oyo esungaka na vie. Théâtre mpo na bino bango bolingaka politique, mpo na bango balingaka politique, musique mpo na bango balingaka musique. Yaya, awa okose retrouver. S'abonner libokema massivement, okozala déçu te. Awa mwasi ya mayele nde akosala mosala. Awa ezali la femme na taille S, mwasi na likukuma ya sexy ya yo. So oyoka, s'abonner mpo oyoka lolenge nini likukuma sexy ezalaka. S'abonner massivement libokema, okozala déçu te. Afisho nde makambo, afisho oza danze.